Personne ne bouge. Restez branchés là. Tous ces coups TV. Pepe ya sika eye botunanga nini bulu yeke kota ki na terrain mingi ayo osongisa kimia na terrain donc to s'abonner massivement na Tusiku TV. Bonjour, bonsoir, c'est le père de la vidéo ya Mami Kenga, la carte bleue, la carte qui gagne, protection des mineurs, la première dame veut dire maman Mokondi. Babi souhait ça la passe, babi silence, ici on travaille. Donc biso to démarrer. Dès qu'on a essayé de autant les vidéos aussi ici ou s'abonner pour orataka ba vidéo ya première dame te pour ato beta ma solo ya solo et puis tozo pesa ba conseil ya bien. Babi ne zappez pas. Kune loko ezate kaka jalousie. Kune loko ezate biso to démarrer na première dame TV. Bande konde commencer à benginga lobi première dame. Pesa na nubatu musu conseil bazana lokuta moko nze bazwila ngo vaccin. Baza vraiment lokuta makasi. Abi nazaki na copine na ngai na lokuta. Lokuta nyoso koyebi so bo solo na ye sur 100%, l'aime sous de ya pamba ya vérité. 2% vérité nyoso tikene na tout lokuta na lokuta. Abi esi na remarqué ki na ke camarade nanga oyo aza lokuta. Camarade nanga oyo masolo so betela nga kosaka na ye. Lisolo koza nango vrai. Mais yeso ka yeko présenter lisolo wana ayeko betelo yango abakisi lokuta na kati. Abi tellement lokuta le kaki nazaki ko répondre à lisusuté, nazaki ko benga à lisusuté. Camarade nanga komé ko mituna o benga anga lisusuté donc quand na bengi yo okomi ko yambanga par hasard. Abe ayebe loko na kima ete na kima ende pona lokuta za malamu te. Et s'il saka valeur à mutu. Ata mutu so valeur ndenge nini. Mais ce qui ka représenter déjà lokuta ata mbalami satu et s'il valeur nyoso so yo ekiti akomi ko mono normal. L'aime sous betele lisolo l'aime sous ya solo mais iso ka talio ka bi ye masone za la kaya lokuta. Nebi ba te belé baza bongo. Au moins, la kosa ni makambo zanga tina. Lokuta za malamu te. Lokuta surtout na moi si lokuta za bien te. Nyo surtout camarade na ngai bisanga première dame lokuta. Abina koma ko vérifier musu soto solo na ye abeteli nga di solo ngana ndenge na ngana ke ko vérifier na ke zo vérité. Soko yebisi abina koma nazali kusuna tina ko yebisa ete po e koma lokola malade pa na lokuta. Tango apesa kinga rapport o ya bi première dame pesa basa lokuta conseil. Pesa basa lokuta conseil. Na mona eke ka o eza bato beli ponga mo pe na viva yango. Ozo sola na mutu yo yebi vérité musali sembla. O yebi bien que masolo zo betelo azo kosa. Omono seka oyoki e kamera yo moko kati na yo elobi pourquoi kosi. Or que yo za na bato aussi ba flash ba ebisa en vérité. Ce n'est pas bien. Abi camarade nanga na kokosa tina age ya bana na age ya mobali. Alobi mukolo mususu première dame ebisa nga mobali na kokisi 40 ans. Elle ka 4 ans abosana. Abenga sona oke nukusomba gâteau pona mobali na ngai boy na boy. Abia papa kokisi combien? Azongeli kaka même âge wana. Ote a fêté 40 ans. Abi oke nga na bi mobali na zala 47 ans. Mobali asa koli azala ba 47 ans 46 ans mais ya azoko sanga ke mobali na zala 40 ans. Na ebisi o mais yo yebisi nga déjà ke mobali na zaka na bosani abanzu kokosa. Pourquoi? Si on monyo sana ona likamba koloba te fanda na yo kimia yo kana yo kaka olobino muke po batusu banga bamona baonde bayebi koloba bamona baonde ba vivant makambe belé bazana ba histoire belé bamona mingi. Or que garder pe silence c'est synonyme ya zoba te po yo mutolobi le msu se belé le msu bamonyo pe zoba bamonyo mutolokuta bamonyo poza mayele te.
Pourquoi kokosa komema lisumu kutu oyo ya ezanga nango tina ovandika obenka moninga na telefone pour bando kose makamba vina yo mutu mususu omona komi ya kola et commissaire akoma complexé akoma kokosa OK histoire ba changer ngote soki bayebi kokola na selimba okokosa bat na kola na mbinza bato omona ka mutu moko akola na selemba akoya kobimisa seko tokola na bango na selemba we tokola na bango na bumbu tokola na bango na bamakala siko mutu oyo yebisaki ke ngana za mwana mbinza ngana za mwana makampagne akonzima oli susu tina makambo bato mingi bakosa abongo so oza mwana commune wana te okusa pourquoi loba vérité parce que commune wana oyo za ko vendre c'est le pango na ote ya ba parents na yo eza histoire ba parents na yo yoko wanga na histoire ba parents na olelo po komi na poto ngaso ina za mwana ya commune bwe nako ina loba ngo avec fier na bota makuna na kola kuna po ezanga te mutu na lobaki ke na bota makuna ezanga te eza vie ya ba parents nanga donc na wanga na ngote eza histoire à vie histoire ndoko mosana lobi première dame ya kosa biso aza mwana soki ya ministre bino otanga kombo ministre bato te abi biso peut bika baza famille moko bato mbongo e ko sala ke camarade nanga wana akufela ki yaya na ebise na bino nde na zaboye nazotinda bandeko nanga na kini kuna bakende matanga na bino po déjà to yebani to komi famille akomoni mno bakinde na bango te bakinde te tela kaka abeko ali muno kali mno ti bandeko na bakinde te azobanga bakende bake ko découvrir ba vérité abiye ko samu ko mususu to yoko kuta na cuisine tozo solola nde cuisine ko mobete na ko solo o eza vérité habité biso to ka bi bongo ya za mwana ya ministre boita bi to yebe kutu ministre ngo to mona yeka na TV banda kundeni abina bengi na tunaye afanda nie azanga likamba kuluba omoni ke lokute si sa mutu valeur ngaso ki na remarquer que to solo la na na téléphone ou bien to benga na WhatsApp oza mutu lokuta na ko banda ko benga yote oko remarquer ki camarade na biso ka yo mutu bado benga nga soko remarquer bongo yeba déjà que mami déjà kuti virus moka mabe na kati nanga ngeza ba copine musoka mami obenga ngate kanga muna benga ko kanga muna benga kuna remarque benga ngate na benga côté parce que ozana vene moko ya mabe oza lokuta nga mutu lokuta ngala ko kana nga ete ce que moni ke likambo so na lobi vérité et sopanga vande na kimia to mona batu musu ba samba ba ojo bima bo lokuta na lokuta o mobali nanga kola na famille bien njoka mobali akola na ndenge mususu siko okosa pourquoi tango zolinga siko bongisa bato bazo dimoliso to bakomi kotaloka kabo ete balobi mabe basake te po oza lokuta ngabu to lokuta la mona ke lokwa anduki pourquoi kokosa so moni ke nangina loba likambo na okosa nanga comme mano lisumu te fande na yo abi première dame camarade nanga na lokuta nyoso ko ebiso akosa katina aja bana. Est-ce que bana poto pende ba kosela bango âge bango mokutu âge na bango soko opesi âge lokuta ye mokuta biso maman non ngala comme déjà na 9 ans balo ba âge na bango normal bango bana ba buzoba na biso na tende to uta ba kini ko changer ba âge complexe non bango eteli bango to balo ba âge na bango exact moi ce bango bayoka sone akosanga bi mwana na ye azana 16 ans zoka mwana déjà zo fêter 18 ans. Azo fêté 18 ans. Car la masolo to so la ndeko mwasi musolo bino akosi na mo ane wako 18 ans. Mais akosi nga mwana zaso ina 17 ans 16 ans. Est-ce que est-ce normal? Conseil on azo pesa na bana baso bazala ba camarade na bango o bino boko sa ba camarade bozalo couteau dirait bo simbela ngo kisi. Et ça bien te. Donc boko découvrir bino ke bozo batalo couteau e ko sopa bino. O ko so camarade wana te. Oh, coquille les sous-soutens. Pour abandonner bien les sous-soutens. Abandonner tel local et puis abandonner le cas sous ma soeur. So kazo yo kama zaka. Pour ngande na zabe. Elo na bayara. So moninga na kimi penza copine na kimi e seka na kimi pour la lokuta. Pesa na batu suba na lokuta moko na ebiti.
oyoka atalele mususu émission pambaka na nini na YouTube eza na ndenge mususu mais yete ko betelo tellement ça na virus wana ya lokuta abaloli yango omona so biso bino ngana tala ke ngoza ki bongo te wana akumokosa c'est pas bien lokuta eza malamu te faut ko lobaka vérité likambo sala te omona te ko lobango te koloba te eza ndeko muswa benga oh première dame ndenge eza pe kutu natala ki video moko boye tala video ngo mama nyoso tozo lobana lokuta na lokuta or ke ngamo ko natala ki video na très bien na yabi makambo za yaki na kati eta ke première dame esprit supérieur na fandi kimia na zoyo kai pona sisa idée na eti na suka yesu kwa moninga lokwa yuma lokwa natala ki yango te mais tellement na mona kaye na lokuta na telinga bi wazandoki amuta lokuta amuyibi et puis banda wana la kata na benga ke lisusu te tango na benga ke ta komi ko yima première de mo benga ngati na remarco benga ngati na bengo pourquoi on a remarqué ça muta lokuta muta ba jardin ngate funa tika yo c'est pas bien koko songo tu makambu ya pamba oko mona lem susu ozoko salem su commune kola ozoko salem su age na yo ya mobali na yo ya niti ya mobali okokosa kutu point oloba kutu age mobali pe pona ni bombango pona yo moko soza complexe mobali na yo bomba age na ye na place otato naka ane olobi age yo ane wana olobi okasa batu bazo comprendre yo te batu bazo comprendre yo très bien donc ozo souffrir na lokuta yo zo loba po sepelisa batu non ese bato mukilo lo ba po sepesa bango mutu na vie na yeshi mutu osa makamu na ye conseil na pesa ngo pona bato lokuta botika lokuta eza malamu te so monike lisolo na obeta na kosa tika na yo lukata lisuma masolo eze belé olukata lisolo moko première dame abete comme de babeta lisolo moko boya bosala ta débat sur yango et ça la bien vraiment la commune suka ya lisolo na ngai na lingeka na pesa conseil na batu oyo bakosaka na bato bazaka lokuta boy doser moi muki atoza na copine no bien camarade na yo éviter ka kokosa kosaka ye mingi po akobayo yo akolemba yo akokimo kutu neti ngala kimi copine na nga lokuta na kimi penza pona lokuta po ngala linga lokuta te na linga te so li penza na baye yo atana linga ke ondeni na remarquer ka virus mo lokuta pana na rotika o direct malem so na yebiso lokote na bando ko benga o te ti yo moko ko mona ke non awa bolingo sate na kinde okay ipe na komi na nga vraiment na suka to kutani mbala sima pona